Tata, ma maman va déco, surtout bilingue, pe ban en abisso, mbote na bino. Lelo nangi na solo na bino. Ngai tata na bino, kurut na bino, leki na bino, ndeko na bino, pe moninga na bino. Ngobila Mbaka Gentini, gouverneur de la ville de Kinshasa, Nalingi Naloba, Lelo, Nabino Banso, Oyo Bozali Kotalangai, Lelo. Kinshasa, Mbo Kanabiso, Ya Kitoko. Mbo Kanabiso, Ya Elengi. Tumisana, Ozangi, Ovandi, Ozui, Ole, Omeni Mwakopo, pe okeyi olali espoir oyo tozwi na yango depuis élection ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi espoir wana ezali monene donc biso banso esengi na biso totia maboko po ete makambo na biso ya mboka ekende liboso po nkita mboka na biso emata batata ba mama bazwa misala bana bakenaka kelasi ya mikolo nyonso pe bato maladi bakuta bakisi na balopitalo pe baminganga bafutama ndenge ya malamu yango wana ezali susi ya tata mokonzi ya ekolo mikolo nyonso azali kosala po ete tokoma na nivo wana oyo bamboka misusu surtout epai ya Europe basi bakuma mais mosala oyo tata mokonzi ekolo aza kosala ba projet oyo azali kovandisa malembe malembe ekoki kosalema na mokolo moko te asali 2 ans na ndambo na pouvoir na ye botika ye asala azwaki mandat ya 5 ans totika ye na 5 ans na ye asala peut to juger un résultat peut tout au monde résultat donc madame mboka ezongi sur le rail tango mboka elingi ebanda et décollé ba parti politique ya opposition tika lelo naloba alors ba mingi te mais lelo nakoloba po ete ba to ba comprendre ba difficulté auto za yango na mboka mokote ils en Afrique ils en Europe, ils en Amérique, en Asie, où il y a des politiciens, des marches, na banzela, sanda nyonso, poso nyonso. Trop, c'est trop. Ba marche, il est qui? Lobby, lamuka, na baninganaye, ya FCC, ba sengeti, ba sala marche. La protestation contre le régime actuel. Oyo ekangami na tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mengai na koyebisa bino boye. Bumba bumba ezali mabe. Kalelo na lobela bino po ete boye batina nini ya marche. Marche wana ezali kaka na motif moko. Ezali po ete mobulu esalama na mboka. Tata Mokonzi atia gouvernement Union nationale, bango pe bakota na gouvernement, bako ma ministre, bamsusuba luka poste ya premier ministre, pour être toqué na transition. Tata Mokonzi a lobi boye, a lobi mandat à 5 ans, probanda 2019, ti la 2023, mandat sur Isili, tout ça, a sali be élection, pe ba Congolais, ba décidé, nani, a okokamba mboka, na mbula mitano oyo ekolanda aboyi likambo ya transition alobi tokende na ba élection ba politiciens bazo kubanga ba élection ba politiciens mingi ya opposition nde bazana na bazo kubanga ba élection po bayi ke soto komi na ba élection bazana eloko ba proposer na population ezalité ya wana bazo kubanda ku manipuler surtout ba jeunes bazo kutinda bango basaka mobulu na mboka
lobby marche et Kozala marche ya Lamuka marche ya FCC marche ya Bato ya opposition stratégie na bango to sitoyebi to lingi kimia ezala na kati ya Kinshasa to boy mobulu bana Kinshasa ba boy mobulu tata mama elenge mwana mbanda andi makamuninga na mbanda te mingi bazali wana baza ko pratiquer politique ya haute toi que je m'y mette yo longwa wana ngai na koma esika wana politique haute sala ka tolanda ka obele démocratie o ba minde ba sala pe biso toza ko landa par mimétisme depuis ba marche bana ka cha Congo utamana ba marche ya politique et ya titi mais ya titi ya la différence azali sur sa marche na ye a mimi na bana na ye na bana ne konaye ba ke marche ma parier politicien mon côté à sala yango donc balo total bango nono bazo basi na bango bazo bana na bango bazo ba leki na bango bazo ba noko na bango bazo ba koko na bango parce bazana na basi ba ko mikolo ba msusu bazana bana bazana ba koko bazana ba ndeko ba ke ne pe ko sala marche total bango ndenge ba ko sala marche ya ko sala mobulu ka tenga tsasa to lingi lisusu te mwana nyonso o ko sala mobulu lopi na marche o to kozwaye a okende na kanya makasisi pe na ko kebisa milenge bana surtout bino ba jeune garçon au comme la 16 ans au comme la 17 ans au comme la 18 ans au comme la 20 ans keba bato baza ko tinda bino eza pona intérêt na bango moko tango ba signer ba corps na bango baza kana besoin na binoté sou baza ko luka ba corps isalema ba ko ja bino bo cha bango poids pourtant bango ba signer ba corps bazu misala bazu mituka bazu bomengo ba bosani bino bomengo na ozala ya bango moko alors biso to lingi kimia eza na mboka na ndi ba video e belé bana ki sa baza ko ba to boy marche tout moni bana msusu bana ba puta na nzoto ba msusu ba zoki ba msusu ba kufisi ba ndeko alors yango wana ba to ba ko sanga nuko sala marche lobby bo kendete bo vana na ndako lobby bo landa ba songi songi te ya bango ba zo sanga nuko cha bango poa po ete balaksa na communauté internationale ki ebota na biso Bato bazana sima na biso, biso to lingi gouvernement union nationale, président de la République Afonso Masolo, biso pe tokota na gouvernement, transition e salama, élection e zala reporter, alors biso to boyi to lingi élection e zala 2023. Donc élection ko salema to poni président sika. Soki to repona président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a continué to poni e a continué. Pona ngai d'ailleurs non. Na ko soutenir ye po azwa deuxième mandat na ye parce que misala za ko salama eza ko kene malamu yango na biso na 2023 to tie maboko bino pe bana kisasa bo tie maboko po ete misala na ye e continuer 2023 ti 2028 et pa emindele to monra soki ba to opposition ba moni ba ninga ba ko sa malamu ba to ya pouvoir ba ko sa malamu ba komisi so moni lo ko ba be ba condamné mais o abiso makam nyoso ba mona ra ya mabe na malamu ba o mabe e loko mukote ba ko le kana tivjo bika ah non tata mo konye loko asali loko boy e loko wana eza malamu e sengi to komisa makam nyoso eza mabe ba ngonde ba za mabe parce que loko malamu ba mona raté kaka makam nyoso mabe et pourtant makambu eza ko kene malembe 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 zo kende ti e ko kene malamu toza na match ya football République démocratique du Congo, Léopard Nabisso, Tourbeta dimanche. Après demain, donc, lobby, ils allaient samedi. Après demain, tout ça, dimanche. RDC et Loro Makassi, Tourbeta, na équipe, il y a Bénin. Depuis 1974, Congo, tu participais le sous-sous, na Coupe du Monde. Mbaloyo, tout ça, espoir. Le cola, lobby, tu gagnes déjà 3-0. Maloyo, Tomi Lengela, au lieu de ça,
ma énergie tous en haut donc ma marche où ils en matinant tous et là tout qui n'est pour comme ça va le pas d'un dimanche bah au bas on a la chance au mieux moi ma coquille au qu'un stade bah au qu'un des bah au bas au tigre n'a pas la n'a pas télévision n'est tout mais ça n'a pas la mandat ou mal en la télévision voilà la succès malouane.